Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine. Abonnez-vous massivement na couleur d'origine. Tango balobi couleur d'origine, yo moko benda bulu beta zwa ba idée, okomona te couleur d'origine eza bord moko ya vrai oyo ekotema na yango eza te mpo ye atie bango boye mpe akoti na katikati apusi bango. Couleur d'origine TV, abonnez-vous massivement. Mais album na ye akobeta yango awa mpe bokozwa itoki ya otwela awa na couleur d'origine. Abonnez-vous. Couleur d'origine, couleur d'origine. Ba couleur mosusu ezalaka ya pirate mais oyo eza couleur d'origine. Abonnez-vous massivement. Tala okoti omona eloko mwa rouge ezalaka boye, yaka wana ta osabone, obanda otala sikoyo bagage ya bien, obanda otala batheatre ya bien, baémission ya bien, baémission ya sans tabou ya bien, nyonso otala eza bien. Oyo ya bien te awa elekaka te, nyonso elekaka eza bien. Tosabone massivement, awa nde makambo. Bonjour papa. Bonjour. Ouais, ngai nde eyenga botete Ibo ke wapi? Eza ngai te papa. Ah, na ebele bakoli oyeba yo ndenge nini? Eh, eyenga botete code eza code pin na ye. 61 11 11. Papa, ebongo moto bo ekwei bakiti nango ekwei wapi? Oyo? Bakiti etikali na conteneur ye après. Yango oyo? Yango wana. Eyenga botete likonga ndo. Papa, lukela mpe koli moko opesa nga ko. Mwana osakana na nga na nzela. Bebo, beb soki akolia oyebi Ah, kozala ba camarade eza bien. Camarade na nga plus mpenza abulenga abi otikala na kin na osali pipi kaka na avion te, alors kende kozwa koli na tili yo biloko ya bion, bakete ya bion. Camarade no mpe fala tindelo brosi. Tala ndenge mino eziki yo. Longwa eziki ngai. Longwa. Yo olobaka kaka boye. Yo koli bamemaka boye te, fala ofungola otala. Ebo bafungola awa. Oyebi biloko ye na kati. Eyebani ba biloko atinga Papa, biloko. eza biloko nini na kati? Omonaka atindeli niau na poto. Oh, niau wapi? Eh. Oh papa, nini yango biloko Kaka na ye. Niau. Eh. Nzambe. Bokende na bino, naoya naoya malemi malemi. Bokende na bino, botokende nzela mo nde ningana na koli na ngai. Yango koli yango olia na bacarton ozokanga. Bon, tokei. Tokei. Nini koli ya pamba ozokende ofunga ya kobatama. Yo okosunga baninga te. Oyeke pi depuis na nzela aza akimi bato. Nzambe sunga koli oyo nde naofongola yango boye nakuta biloko ya bion, makambo nyonso ezala bion, epesa nga vie, nateka biloko mosusu bion, nazwa mbongo ya bion, nabanda osala mpe makambo na nga ya bion na kombo na Yesu. Ofungola bino Amen. omoni galette eniefukaki na mai akore eyeri nzela bato e Solo. Eniefuki na mai soki otekela yango nani? Ah? Mona kaka tie bacaleçon e. Nzambe. Eyenga mpe koalingaka caleçon te. Nini? Oh. Yo. Oh. Eyenga. Ma, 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 ma. Ah! Eyenga, oza camarade na ngai, nalingaka mingi. Ntango tozalaka na Kin, yo mutu obandaki kolamusa biso toluka mbongo tosala bakope. Me banda ovanda, ovanda kaka yango koli oyo ya monene omoni natindeli yo kaka likolo moko ya ketch. Lokolo mosusu natikeli yo yango awa na poto. Yo moko sala makasi oya kozwa yango awa. Merci, kozala kidiba te, zala courage. Ba. Ah! Nzambe na ngai. Tata. Koli oyo monene na nyonso atika keti oyo lokolo moko epuis na lettre akomi abi lokolo mosusu nakozwa yango na poto kuna. Ah! Sikoyo omoni eloko nayebisaka yo, bino bokanisaka soki moto ake poto nde azwi bomengo nyonso. Bapara polo oyo ya Saint Denis, mokonzi ya Yoji na Saint Denis na batose bwense bayebisaka biso nini? Omona 4 heures alamuka azokende mosala, poto mpe eza mpasi. Neti ba Jean-Luc Kabala the young money, the young money eza lokola money, eza lokola mbongo. Papa. Nyonso tala, nyonso eza mbongo na poto, koluka mbongo eza pasi. Papa, ngai batia nga bi te, oyebi ndenge obotela nga, oyebi kitetio nazala nango. Omoni eloko camarade na nga asali. Papa, asakaki kaka na nga te. A touché même personnalité ya yo tata na ngai. Nga to yeba ne intimité. Papa kotika nga te. Mpo nalakisa ye ke nga mpe na mwa mobali. Mpo nake orécupere lokolo oyo kuna et puis natumba yango. Nakende mpe na récupere ka lokolo oyo natumbi yango. Sabotage. Yebi ya mutu ana na kiki Kinshasa. Na Kinshasa. Ndenge okozwa koli monene monene bongo otindeli eloko mwa kati ya kuna. Omote engala rezo amanke nao po alakisi ke no bango ya bakuka yango batinde na Papa. Papa poto. Papa, sala eloko moko boye. Nga fo nakende poto. Nga il faut nakende poto. Avant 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 mbulu esila, il faut nakende poto papa. Nga na osala ni mpo nasalaka te. Yo yeba ndenge nyonso okotindela nga na poto papa. Yo kasi nga so nakomi kuna nakoyeba te ke natiki yo libanda, nakoke nabundi nabundi toluki mosusu. Kende oluka tata leki no mambweni moto azala na kindoki amema na ndenge kindoki. Amema nga nde kindoki nde. Bongo nga na kosala nini? Papa, toteka yango. Yo yoka te bandoki mpe bakendaka poto. Amema na ndenge kindoki. Papa, toteka yango, toteka yango nga ke. Toteka nini? Toteka nini? Na kubambo na kecho yango batindeli ozoka na lupo mona pena oyo ngai nateka lupango mpo oyokende poto maladi eh. Oh, papa. Eh. Eh, papa, ape na raison po akoke lelo asombeli yango ata 3 eh omoteka kuna mwa. Yo. Avava. Yo. Avava. Na avantage. Yo. Papa. Yo. Tu dois faire quelque chose. Kotyela nga mutu wana te lokola mwasi babimisi ye miomi na nzoto. Eh. Oh, papa. Eh, ntango Benjure makasi makasi. Nga nateka lupango mpo oyokende poto. Papa, mais ko muninga za poto ya to motindi likolo moko sapatu papa. Ata yo mo likolo moko ake. Soki otia makanisi bongo uneni tufi. Oyoki? Nga nateka lupango mpo okende poto malari. Shoko eza ba touche oyo. Faut convaincre papa Shoko. Ya solo. Obi obi asali oyo asali eza sabo. Carton munene ndenge wana. Okotiela to bilombe te. To azwi ba bilamba bilamba akoti sikoti ba bilamba mo ezanga tina ko ba bitendi ko. Azwi siko kecho atie na kati. Lettre oyo atie likolo ata yo moko. Basabota moninga ndenge wana. Oyo bananga lokolo moko yango lokolo moko fo nazwa yango na poto. Ate papa oteka. Oteka. Nakozwa ata debodi nzoka. Akoteka papa akoteka. Akoteka. Soya te. Papa, ndeka na bandaki koloba, zana nayamba moke ya appel oyo. Allo? Ouais, oui, nalobaki boye. Bon, lokola Karine Lukia tazoya, hein? Bozwa biloko nyonso oyo Betty Mwembo abongisaki, bopesa ye. Entre temps nga awa na Kini, te oh, visa ya Crispin Lenga esi ebimaki, napesaki bango, pesaki bango visa na bango. Oh, apesha ofuka visa esi napesaki. Nayebisaki yo, donc soki batindi mbongo complet, nga nabimisi visa, napesi. Ba visa eza nango ebele, nga nakotaka, nga maison Schengen eza ya ngai. Hein? Visa Schengen napesaka yango facilement. Visa Braza bozwa yango wapi? Ngai faut nakende kaka Braza, nakolia pembele na koko. Namona mpe couple Chumangeno ni. Ah, bango baza na Braza. Eh, papa crèche na mama Koshola. Nakutana mpe na couple Chumangeno ni. Ah, couple Chumangeno ni ya papa Koshola na mama Licrèche. Papa mo papa na osalela dossier ya ya mwana, eh, baza pene pene na nga awa. Bazalaka na Braza. Ah, Braza, baza na Braza. C'est bon, eh. Papa, bato ozoloba wana, papa Consolate na mama Licrèche, couple Soumangenoni, wana bato na nga na Brazzaville. Wana bato na nga. Ba mikanda ya bana bango po po bakende poto nga nasalaka yango. Aza honorable. Eh, Aza honorable, aza honorable moto ya mbongo. Papa oza na direction hein, direction hein. Donc wana bato na ngai. Voyage bato Eh, Papa, ebele. omoni Vision na ye ebimi. Non non, visa ebimi te. Nauti nde kosala makambo ya tantine na nga, Mariette Chimwanga, la patronat de l'île. Nde nauti osala makambo na ye, mais en tout cas dossier ya eyenga yango oyo. Tomoni dossier nyonso complet. Etikali kaka bino bopesa nga 4000. 4000 nake nakotisi mbongo ya visa, nabimisi visa, nasombeli ye billet, nazweli ye mpe mbala moko séjour, parce que ye faki basenga ye substance, mais substance lokola aza nango te. Basenga ye nini? Substance. Substance. Te, eza mbongo moko basengaka motu fo azala nango na compte bancaire. Ah, Lokola ye yango aza nango te, substance. lokola ye aza nango te, nga na obimisa compte bancaire na nga, Ye moko. compte, compte na ngai ya Ye moko. banque, na hypothèque yango mpo na eyenga. Viva Chansara. O- o- hypothèque. Na, donc Otya ngo n'importe quoi. Donc te, natia yango en jeu. Ah, ah. Ye Donc, evimbisa. ekoma lokola Ye. ya ye mpo ya zwa visa facile. Encore mpe boza monene moko ekoma ya ye mbala moko. Papa, vraiment naza na besoin Nayebisi nasala yo. pipi kaka na avion. Okosala ve. Papa. Vraiment souci na Nayebisi yo wana. 4000, lobi visa eye. Eye, mama. Lelo lokola toa jeudi, samedi eyenga voyager, dimanche, Nzambe na ngai. dimanche ale mbala na poto. Donc père bopesa ve confiance. Toa na bato ebele bakenda mikili na nsima ve. Sikoyo papa, mbongo etikali 5000 ya lupango na nyonso natekali lupango, ezokende mpe kaka na makambo na ye. Etikali 5000. Soki napesi yo 4000, napesa kaka 4000, etikala 1000. Bambongo esenga 4000 yango wana, mwana okende poto ti poto eza lola. Sikoyo naopesa 4000, ndongo olobi nakabeli bino 200. Est ce que oyebi ke na poto babwakaka mituka neti boye, mutuka bien Abwaki. babwaki akolokota mutuka? Babwakaka mituka. Babwaka yango te. Na poubelle mobima babwaka otango mpe yango. baya na buzobe bongo bakosaka biso bwaka. Bongo omonaka babilokos nyonso to eyaka awo. Babwaka yango. Bilokos, bilokos eza Papa, biloko eloko nde balokota. nazolinga naluba ya bilokoshi wana, mutu mosusu pene omona biloko aloko te, aomona ke awa etekama te, mafuteli yango biye. Eh, awa etekami. Eza indusa. Ayebiki oyo Donc akili. ndenge eza boye nde Tozoloba nayebi ye trop, hein. courageux. Hein? Ndenge na ngai papa. Oza mokala, bamikala bolubaka ebele. Te, Papa, yo pesa baki basala Bon makambo. papa, yaka. Yaka. Yaka, napesa yo, osala papier. Nasala papier? Non, eza problème te, okopesanga kaka lobi nayeli ye visa. Bopesanga ku mbongo ya ebele, nasali makambo mikanda tu yango. Yaka, yaka ozwa. Ça va. Ve. Eyos. Pesa ve confiance. Eyenga mwana mikili. Papa, na mikili. ndenge olati boye, ngulu olia nangi namema bino kapela. Non, naza musulman te, naliaka ngulu. Ah, Nga aliaka ngulu oyo eza yango abiyema. Eh, Nzambe na ngai. Ah, eloko nini oyo nga nasali, Nzambe? Ah, te, Nzambe. Ah, Nzambe na ngai. Ah, ngai ifa mpe namata avion, ngai nasala pipi kaka na avion. Ah, Nzambe, wanini opimelika protokolo? Ah, Yesu. Ah, ah, Nzambe na ngai. Eloko ezolekela nga ti lelo, tata wana Serge, nakomi ntina niveau napesi 50 000 dollars, ekoka ndenge nini? Est-ce abanda kotiela nga likasa soki ayawa na sia lulemu mpo nyonso akoluba nazalaka ka wiwi, bazoyebisa nga makambo ya poto kutu 5 000 dollars okei poto. Siko nga nakomi na niveau na perdre 50 000 ndenge nini? Trésor Mbambi lobi, Trésor Mbambi abenga, alobi: "Papa, mais yo oza zoba to nini? Ou bien soki eyenga alukaki poto, efali bobetie devele oleri." Ah, Nzambe. Sikoyo bamazalaka nyonso ya poto. Tangana monoko na yo. Badiesola bamoninga mabe, balakaki yaka tokolia pizza, tokolia pizza. Pizza eza masasi, olia yango ndenge? Ah, bo beso beso pizza ya masasi. Sia. Eh. Okota basinie te, oyoka te bafilm pizza, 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 pizza. Bozo babenga pizza, pizza na pizza. Sikoyo totikali na une semaine, fo totika lupango. Nzambe. Eyengo obominga oyo bobominga. Otienga na erreur, papa, otienga na erreur, papa na ngai, otienga na erreur, otienga na erreur, otienga na erreur. Bonjour. Bonjour papa. Qu'est-ce qui se passe ici? Mon frère, Bameli ye mbongo poto. Eyenga. Yo na kini. Mais je vous salue, non? Ah! Ça, c'est quel genre de comportement comme Mon ça cher, otekisi nga lopangu pende ya papa. Ah! Yeyo. Vraiment, mpo ani bozala na bolingo ya bato te. Nga nazali courageux na kini, oui. Je ne conviens pas. Mais comment kotindela nga koli munene na lokolo moko ya kechi oyo mpo ebisi nga lokolo oyo etikali naye ozwa ngo na poto mpo na nini yaya sikoyo papa ateki lopango awa basali nga bademarche ya poto esimbi te pourkoi bomi biso boye komisa so bafaser eloko nini etindaki yo Explique-moi d'abord, papa teki lupango pourquoi? Mpo na region no na poto nazwa lokola sapato otikali nango kuna. Nom de Dieu. Nom de Dieu comment? Écoutez mon frère, nasali voyage ya makasi. Nauti mosika, je pris d'avion na scale awa, scale na Ethiopie mpo nakoma awa. Outi mosika koma? Donc Mobutu kaka ko nauti mosika tobeti mai butu butu na mama hein? Non papa, Eyenga aza ami d'enfance na ngai depuis l'école primaire. Est-ce que ngai nakolinga natindela yo lokolo ya sapatu moko? Non, je peux pas le faire. Je le fais pourquoi? Parce que nazwi ba information mingi na niveau ya poto pour toi Eyenga. Que non Eyenga awa olali. Parce que c'est une façon ya kolamusa yo. Je le fais mpo na, na faire hein, na, na, na tombola yo ndenge ozalaki ozonga auparavant. C'était juste conseil oyo comprendre yango te. Hein? Lokolo moko oyo etikalaki papa c'est ça. Nayebeke nga moko na oya nango. Mais je le fais mpo na bolingo nazalaka nango mpa na yo, nameka kolamusa yo. C'est ça. Papa. Est-ce que nga nabaki papa oteka lupango? Te, makambo mosusu eh, bino mpe ntango bozoloba na baninga makambo bu faire comprendre bango donc bukomisa bango na dimension moto acomprendre ozoloba na ye nini message na yo oyo olobi sikoyo eza bien mais oyo okomaki na lettre eza mabe parce que ndenge okomaki ayawa ye amoni lukulu ocori ye eyenga alalisi nga pongi te papa butu butu atie nga mal à l'aise ti nateki lupango buzoba oyo nga tata nakotaki bake kolakisa biso motu moko ke asalaka makambo ya poto mm. chaque jour soki aye na papier moko duplicateur mbongo oh. lobi soki aye na papier moko mbongo ti 50 000 dollars nyonso nateki lupango esili 50 000 dollars nyonso esili yango papa merci ndenge oye na poto mpe balobaki babwakaka biloko ozozongisela nga mbongo wana mpo soki yo te Comment ça, papa 50 000 dollars, est-ce que vous trouvez que non Eloko bosali eza malamu. Papa, Toi, tu n'es pas un enfant. Non, osali mabe, mon cher, osali mabe. Oya na ketch on osali, na ketch. Non. Poto eza mboka mobeko. Ona benga mbila. Pourquoi papa Te ona benga mbila. Nasali, qu'est-ce que moi je fais Nasali nini Otekisi nga lupango. Oh, mais papa, quand même, nga natekisi bino lupango. Amuninga mabe. Non, oza moninga mabe. Kobenga mayele te, kobenga mayele te na ndeni. Amuninga mabe. Amuninga mabe. Yo poza zoba mwana. Zoba. Oza kizengi. Zoba nini? Oloba yango una zipo ketch yango. Ozipa ketch nini? Yo moko mpe oteka lopango oyo oteka lopango botango oteki lopango nayebisa na ye nango ya malamu tu as rien fait zwa ketch nozozongisa 50 mille ngai amuta buzoba te papa 50 mille ozokanga ngai naza millionnaire ou comment te oteka ngo na poto eza valeur ya combien kuna sapato na poto azoteka yango 200 200 euros soki 200 pesa na bozongisi déjà c'est fini omona kobanda likofi na neutraliseur Abonnez-vous massivement na couleur d'origine. Tango balobi couleur d'origine, yo moko benda bulu beta zwa ba idée okomona te couleur d'origine eza bord moko ya vrai oyo ekotema na yango eza te mpo ye atie bango boye mpe akoti na katikati apusi bango couleur d'origine tv abonnez-vous massivement mais album na ye akobeta yango awa mpe bokozwa itoki ya otwela awa na couleur d'origine Abonnez-vous. Couleur d'origine couleur d'origine bacouleur mosusu ezalaka ya pirate mais oyo eza couleur d'origine abonnez-vous massivement tala okoti omona eloko mwa rouge ezalaka boye yaka wana ta osabone obanda otala sikoyo bagage ya bien obanda otala batheatre ya bien baémission ya bien baémission ya santabu ya bien nyonso otala eza bien oyo ya bien te awa elekaka te nyonso elekaka eza bien tosabone massivement awa nde makambo Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine.